Oye malamu na etando na bino échangeur elf etando oyo elobelaka basango ya République démocratique du Congo. Liboso na bino ezali mwana mboka Samba Olonga de père et de mère mpona bayebi te boyebi ete mwana mboka mikolo ebele esalami azali koleka te mpenza na bitando na bino to mpe na bilili mpona kolobela basango ya mboka. Kasi yambo ete tobanda basango ya mboka na bino na kosenga na bino mpenza bo s'abonner massivement na etando oyo échangeur help ezali etando na bino po ezali pe kolobela basango ya République démocratique du Congo. Yo mutu zuli baku malamu ya kolanda ngai à travers etando oyo, partagez déjà na voisin, sa commentaire surtout ko bosana te ko s'abonner, faites le maximum de partage pour na kopesa penda etando oyo force pour que basango na biso penza et panzana na ekolo Congo mobimba. Encore une fois de plus boye malamu na etando oyo ndenge tozali kolobela actualité ya République démocratique du Congo. Nazali na basango misato oyo na yeli bino to kolobela na 20 précieuses minutes oyo to partager na bino. Sango liboso ezali position oyo Senko azui pona ko s'opposer na likambo etali changement ya constitution. Tomoni ke ba évêque bazali ko multiplier ba prise de parole pona kolobela makambo yo etali changement to pe modification constitutionnelle. Kasi position ba uti koloba mikolo eleki balobi ete pona bango en tout cas référendum ekoki kosalema te selon Fulgence Muteba oyo azali président ya Senko alobi référendum ekoki kosalema te parce que tozali na guerre. Tokososola penza malamu wana na kati ya émission oyo boyoka nini pende ezali tosalema pe nini esengeli. Tango tokolongwa na ngambu ya Senko na popesa bino ba révélation mabongisi ya bayi bazali komibenga ba opposant politique ezali nini pona mokolo ya le 8 juillet. Oyokaki ete bango babongisi manifestation oyo point de chute na bango ekozala palais de la nation. Na palais de la nation ezali bisika wapi tata mokonzi ya ekolo président na biso Félix Tshisekedi Tshilombo azalaka. Wana ezali ndenge bango babongisi. Kasi nini pende bongisami na kati ba révélation troublante ezali na kati émission. Yambo ete tosukisa lokola ngonga na biso ezali compter na kolobela likambo oyo ezali koleka na minembwi. Ndenge nini esengeli ba officier mususu ya FARDC o bazali koyoka te ba ye ba kokende penza na ndolo ko rejoindre ba mususu parce que très triste ezali ko continuer na kati ya armée na biso. Ni point de plus na tombeli bino boye malamu na kati ya etando oyo mingi na kopeta sete na likambo ya ko s'abonner, ko liker pe ko partager na ba voisins ezali ba geste so simple koki ko sala pona ko soutenir chaîne oyo ezali ko pesa bino penda basango malamu pona ekolo Congo. Ndenge kaka na utaki ko libela na bino awa bomoni bino moko depuis poso oyo elekaki bato ya Senko po ezali ba évêque basali ba déclaration na bango ba déclaration ena bazali ko talisa que bango bazali ko s'opposer na initiative nyonso ezali ko tendre na changement ya constitution. Oyokaki selon elobeli na bango balobi que bamoni urgence pe opportunité te ya kosala que constitution ezala changer selon bango. Oyebi pe ke ba réponse eutaki bipai na bipai pona kolobela bango. Kasi na élément oyo nazali kofongola parenthèse mususu mingi poto manyola oyo ezali maloba euti na Fulgence Muteba oyo azali président ya Senko, l'actuel président ya Senko. Ye atalisi penza pona koloba que tokoki kokende na ba na référendum te soki tozali na guerre, soki bitumba ezali nanu tokokende te bango balobi pe état de siège lokola ezali en tout cas moyen ya kokende na makambo wana ya référendum ezali te. Mais bayimboka tososola biso nyonso ensemble. Soki bango bamoni que ezali ya solo tokoki kokende référendum te parce que mboka na biso ezali na guerre. Il faut pe bango pe bayeba que na même contexte oyo bango bazali kolobela pona makambo etali guerre ezali pe même contexte pona makambo etali élection. Soki référendum esengeli esalema te parce que tozali en guerre esengeli pe bayeba ke ba petit na bango oyo ezali ko pousser bango que il faut mbangu tokende na maponomi po bango balingi lisusu
présence ya Félix Tshisekedi te ba élection tokosala yango mpe kaka soki bitumba esili ezali makambo mibale eza kokende ndenge moko kolandisa makambo wana bokomona ke na article 5 ya constitution ya mboka na biso ezali clair peuple congolais nde azali souverain c'est le peuple congolais qui est le décideur peuple congolais bapesi ye force bapesi ye droit à travers article wana ya constitution na biso kotalisa ke peuple exerçaka souveraineté na ye à travers référendum to pe à travers ba élection wana ezali mpona souverain primaire toloba souverain oyo azali incontestable na deuxième niveau ezali à travers ba représentant na ye na kati ya parlement na biso na pouvoir oyo epesameli peuple congolais tomoni moto oyo akoki kopekisa peuple congolais te ke batinda ye na référendum te eloko mosusu bato bazali koyeba te parce que malembe bozomona ke batension eza komata il faut peuple congolais s'exprimer na majorité na ye ndenge démocratie esengeli mais loko oyo bato bazoyeba te ezala SCC ezala Senko bazali mandaté te na peuple congolais moto moko te engagé bango ayebisi bango ke ndenge bozali abokende koloba na peuple congolais bato mosusu bakanisaka ke Senko elobaka na kombo ya église catholique Senko ezali organisation privée ezali lisanga ba évêque basangani na lingomba na bango privé oyo ezali kotala katoliki te na kati ya association na bango baza na objectif na bango bazali na statut na bango nulle part statut ya Senko ezali koloba ke bazali ba représentant église catholique to pe église catholique a mandaté bango po bakenda koloba na kombo na ye eloko oyo eza kokoma répétitif chaque fois tokendaka ba élection chaque fois qu'il y a un moment oyo esengeli peuple congolais se prononcer bokomonaka bato ya Senko kozongaka mpona kokota na makambo ya bayi politique tour oyo na banzaka congolais nyonso azososola tozali te na constitution oyo epesi pouvoir na baconfession religieuse to pe na église catholique ke bayaka kozwa badécision na place ya bacongolais donc biso mpo na biso tozokanisa ke oyo Senko na SCC balobi ezali kokontinue koengage bango moko na mangomba na bango na pasi na bango na bana na bango le peuple congolais seul va décider ndenge congolais nyonso azopesa opinion na ye ndenge pe nshole na mbongo na muteba baza pe kopesa ba opinion na bango mais le décideur final ezali peuple congolais donc bamata bakita basala oyo nyonso bango bakosala ekochanger te po ezali ordre d'arrivée à makambo le peuple seul ira au référendum pour dire oui ou non et sengeli ba changer constitution to ba changer yango te donc toza komona oyo ezali kosalema lokola agitation oyebi bato soki basi balie mbongo balukaka moyen nini bajustifie yango omoni agitation ezali kosala monsieur Frigolé ya mbongo na oyo nga nabengaka orchestre na ye nalobi orchestre wana ya mbongo la muzika bato ebele bayebaka yango te ezali orchestre moko ezali créé na mbongo orchestre politique chaque fois qu'il y a une activité politique il y a une question importante na mboka bokomona Frigolé ya mbongo azongaka na jeu na bato ya Senko na ye nga nalobi mpona mokuse koglore na sujet wana esengeli biso tozala angele bato ya catholique mutu moko ta engagé bango bakende koloba na kombo ya peuple congolais le Congo est un pays laïque tout Congolais a le droit de s'exprimer librement pour exprimer ba opinion na ye to pe penser na ye mais lobi te balobi quelque part que ezali na lisanga moko songolo bakala bazui privilège ya kolobaka na kombo ya peuple congolais soki bango balobi non elakisi ke biso nyonso awa tokanga monoko totalela bango ils sont libres de s'exprimer mais bayeba yango ke arbitre final ezali peuple congolais matoto mingi pe soutien na ONG Lérisien société ya mwana mboka Richard Sitangola oyo penda za kosala bakongolais makambo ya malamu ya boyezalaka kaka na ye vraiment tozali kosoutenir ONG na biso mwana mboka Pambote Télé merci na bino nyonso. Voici le savon et la crème Gola, une gamme qui lutte contre le vieillissement et la dégradation de la peau. Elle est faite aux extraits de la plante naturelle et traite toute impureté de la peau, telle que le tampon, les acnés, la gale psoriasis, la teigne tondante, l'hémorroïde, les rhumatismes et plein d'autres maladies de la peau. Notez bien, le même produit dans un nouvel emballage. Gola, traitant et unifiant. Un produit de Lérisien Society. Toujours en parlant de cette actualité,
boyoki opposition oyo nga na benga bango ba opposante ezali écurie ya ba saboteur public baza bato aussi toyebi depuis longtemps qu'ils sont instrumentalisés pour na handicapé marche ya république Félix Tshisekedi lelo ndenge tozali bolobawa aza na eloko ya koprouver na peuple congolais te na 7 ans ya pamba tomoni ke oyo Tshisekedi asali ezali kolobama na peuple congolais yemoko ce peuple là a le choix librement ya kosala nyonso oyo bango balingi na Tshisekedi soki balingi a continuer parce que bango nde baza ba souverain mais tomoni ke ezali na écurie moko ya bato bilongi oyo tosi toyeba bilongi oyo toza déjà fatigué na yango bilongi oyo toza fatigué na yango pourquoi parce que tozomona opposition lelo ezali composé na Moïse Katumbi opposition lelo ezali composé na Joseph Kabila opposition lelo ezali Délice Sang opposition lelo ezali Martin Fayulu et pour remplacer Jean-Marc Kabundi et les autres. Ce sont des figures qui fâchent. Parce que biso tolingaki soki lelo tokolobela opposition na République démocratique du Congo, to mona bilongi ya sika ya bato baza crédible. Mais bato baza déjà désavoué na peuple congolais pour une question ou une autre. Bato baza na makila ya peuple congolais. Ba bandit d'état na ba criminel financier lokola bakatungi. Bazongela biso lisusu lelo balobaki baza kosala opposition. Il n'y a que les amnésiques qui peuvent décider à ce stade bandi makolanda batu ya ndenge wana même soki Tshisekedi aza mabe nandimi te ke recours ekozala Katumbi nandimi te ke recours ekozala Joseph Kabila batu oyo baza na courage ya koya boye parce que basi bamesana komona ke Congolais aza lokola marche pe na bango les Congolais sont naïfs bako finir par koyamba biso non babongisi nini boyoki après théâtre basalaki awa ya ke ba marche ba ville morte. Ils ont prévu que le 8 juillet, na banza bolandi déjà makambo oyo, ministre ya droits humains à lobby. Ministre ya droits humains à lobby, pas na ba information. Ces gens-là ont prévu que tant bakolinga ko marcher le 8 juillet, ils vont instrumentaliser de jeunes babi sabango na balabala. Ba garde corps na bango, na commando moko criminel, ou eza coopérer na ville à Kinshasa, pas procéder na ko assassiner ba jeunes gens. Na kati ya bakafouillage babeta masasi baboma bilenge oyo bazo manifester batia yango na mutu ya pouvoir parce que objectif na bango eza makila esopana po bazala na argument oyo bango bakomema epai ya Union européenne na ba commissionnaire na bango politique bazwa agenda nini bakoko détruire nango Tshisekedi mais biso tolobi que makila ya peuple congolais eza ya ntabate eza pe ya soso te po ya soso na ya ntabande balela kango te peuple congolais asi akufi mingi tozotanga lelo na est ya Congo plus de 16 millions de morts. Wana eza o batu baza ko estimer, mais peut-être c'est plus que de cela. C'est combien de pays o batu bakufi? Système oyo batu oyo bazu ya ndenge Kagame salaka. Ya kozwaka batu population kocha bango bakoma lokola boudra canon. Po Kagame muto yeli bango système oyo. Kagame azwaka batuti atie bango lokola chair à canon. A faire massacrer bango po akende ko marchander likolo na bango. Bango pe lelo soko tali Katumbi, Fayulu et les autres, ils utilisent la même stratégie. Ya kozwa ba Congolais kocha bango lokola poudre à canon, to kende to provoquer ba incident ou eko causer ba mort. Po biso to marchander likolo ya ba mort wana ekoma lokola bo ezali marchandise ya diplomatie na biso. Na baza ba imboka bozo découvrir nini o bango babongisi. C'est pour dire que le peuple congolais a le droit légitime ya ko faire échec na batu nyonso bazali ko s'aventurer pona kolinga ko renverser ba institution o ezali légalement établie na yebi ke pouvoir en place le président Tshisekedi na ba institution na ye nandimi ke bakoki ko permettre te toyoki déjà ke ba manifestation ekoki ko sala matin na ndenge wana ezali défi lancé na ba institution ya mboka kaka article 64 o bango bazali ko belela cet article 64 wana ezali koloba bien na alinéa nango 2 que mutu nyonso tentative nyonso ya renversement ya pouvoir ko ezali légitimement pe légalement établi ezali condamnable bato wana oyo bakosala ndenge wana bayeba ke prison ezozela bango procureur général azwa déjà big na papier c'est lui qui va oser s'entêter pour na komeka ko exécuter oyo eza na mitu na bango il faut bakanga bango il n'y a plus d'espace pour les pardons to pe kosala soki nini elobaka ndenge kana betaka c'est que ce qui est révélé est condamné. Po eza révélé, eza condamné pour nani. Bato oyo mabe babongisi tosi toyebi yango. Chaque fois que Kagame est en difficulté,
nous savons qu'il y a une opposition moko boye elamukaka na Congo. Toyebi ke temps ya Kagame eza compté, pape siye d'ultimatum na ba jour ya kotanga na misapi pour que a retirer armée na ye na sol congolais. C'est le même moment que ces gens choisissent pour ba créer l'événement moko interne. Ya ko paralyser mboka, ya ko créer ba insécurité na ouest ou peut-être na centre pour dédouaner Kagame, problème comme interne. Tosi tokoli, na panza yo pe mutozo landanga aussi okoli. Ezali malamu to sosola to comprendre que nous avons vécu pendant plus de 50 ans. Na ba président otozu na mboka oyo. Oto mona na Tshisekedi toboni yango te. Na bilongi ya bato nyonso bazosala ba théâtre awa. Qui peut nani azana makasi ya kosalela biso oyo Tshisekedi ya bandi kosala lelo oyo depuis Congo eza Congo tomona yango. Chers Congolais, chers téléspectateurs, balandi ya échangeur elf, soit makambo partager yango na voisin ko bomba ngo pona yo moko te. Laikaka partageaka déjà actualité oyo Congolais nyonso ayeba mabongisi ya mabe. Toyebi ke ndenge bazana bazamba force du mal, ils sont en train de s'entêter parce que bayebi qu'ils doivent se passer. L'actualité du changement constitutionnel ezali actualité moko oyo ekoenterrer ba politiciens ebele. Lokola bayebi ke bazali condamné à la disparition. Je sais que j'ai une émission spéciale. On a koya ko salela bino awa netandoko yo pona makambo etali changement ya constitution bénéfice ezali nini pona peuple congolais. Pourquoi ezali obligatoire que congolais nyonso azala derrière changement ya constitution? Na panza bokolanda ngo netandoko ezali émission spéciale ya mikolo ezali koya. Donc pona ko clore makambo etali opposition wana ya bamiyifi, opposition wana ya bandoki. Chers Congolais, esengeli to telema. Likambo ya changement constitutionnel, ezali problème ya Tshisekedi te. Ce n'est pas une aventure pour Tshisekedi azako luka bénéfice na ye pour s'éterniser au pouvoir. Ezali important pour na biso ba Congolais, doye ba kwassoir ba loi o ezali proprement congolaise. Nazali kochite na likambo moko ya mutuya. Nazape kopesa ngo na ndambu po nazali ko pousser bino bo s'abonner davantage pour que to élargir ba minito to banda kopesa na etambe oyo. Boyoki nungu na minembo. Que minembo déjà tosi to récupérer ki yango kuna na Sud Kivu na ba haut plateau ya Fizi. Na minembwe ese komaki lokola passion munene ya armée rwandaise baturanero na ba Red Tabara. Batuana oyo Kagame alimentaka eza lokola branche armée na ye sur ce sol là. Basi bavanda kuna. Bana na biso bandeko na biso basali musala makasi le wazalendo le force spéciale baibu ba unité nyonso asika oyo toyebi. Babundi bamuye mayo na front ba récupérer ti na minembwe centre. Mais tala batu oyo armée rwandaise afinansaka. Oyo Kagame afinansaka. Parce que pour Kagame, chaque fois qu'on nomme un chef d'opération na front na est, balukaka mutu wana komba corrompre. Soki ba nommé mutu, balobi ka komi chef d'état-major, ba service ya Kagame lukaka mutu wana. Soki tozi mutu aza chargé à logistique, na bato azo travailler na bango, service ya Rwanda elukaka kolandela bato wana. Voilà comment ils nous ont retardé pendant 72 heures. Pona kokotisa lisusu ennemi a s'installer. Bino bozali ko contrôler espace aérien ya mboka. Bozana ba drone, ba avion de chasse. Bo permettre que pendant plus de 48 heures, ennemi, ba avion eutaka Rwanda na ba munitions na ba militaires, baya ko renforcer ba position na bango po ba attaquer ba part d'ici. Après bomoni ba s'installer pour matisi siko ba drone. Ça c'est un jeu de ping-pong. Et comme quelque part le ko la ba aventure. Le chef de l'État doit être vigilant. Toyebi ki azalaka stratège. Mais toti ka batu oyo batonga masita na bango te pona ko continuer ko komisa bandeko na biso. Na yebi ke ba candidat mususu oyo bazali ba candidat ya prison ya Ndolo bazali na front na esi ya Congo. Qui doivent être rappelés pour être interpellés. Parce que bazali kolekisa. Manœuvre oyo ya acheminement, ya logistique. Ba manœuvre oyo ezali ya retard ya information, ya retard ya acheminement, ya ration. Ezalaka provoquer kaka pona ko démoraliser armée na biso. Comprenne qui veut. Ma longonya makasi na ba FARDC na biso, longonya na ba wazalendo oyo bazali ko continuer ko vibrer toyoki que na minembwe centre FARDC aza kozonga wana pona ko récupérer terrain. Toyebi ke cap na biso d'ici to koma na mi-juillet, il faut Bukavu na Goma ezonga na maboko ya armée na biso ba force loyaliste na biso.
mais bao pe baza kokosa na bazo kanisa ke soki ba trahir bazo retarder makambo baza ko mikosa bolanda makambo oyo esalami entre Burundi na RDC. Bientôt, si monsieur Paul Kagame n'exécute pas ce qui lui a été demandé, yemoko mutu ayebi tokoleka na étape suivante. Ezali makambo esengeli biso to comprendre. En tout cas, bola lelo, chers téléspectateurs, nayebi ke bozalaka mingi boza koluka samba olonga kenda wapi samba olonga punga aza komona na te analyse précieuse au bino bolingaka eza kozonga pe malembe bokolanda nga na etandofo oyo chaque fois que besoin se présentera bokolanda ngai mpenza bomoni ke santé dérangeaki makambo etele perturbaki pour que analyse na bino ya qualité amemela bino basango ndenge esengelaka nalobaka toujours eloko moko justice ya Nzambe erataka moto te. Justice ya Nzambe moto moko te aishapaka na contrôle nango soko ko échapper na contrôle ya bato mokili yeba na Nzambe ko échapper ye ata mokolo moko te. Merci na yo landaki biso, merci na équipe technique ya Ndemorifin oyo asali que maloba na ngai ekoma na batongo na bino na bitambo na bino ngai na bino na banza topesani rendez-vous pour la émission prochaine. Au revoir. Voici le savon et la crème Gola. Une gamme qui lutte contre le vieillissement et la dégradation de la peau. Elle est faite aux extraits de la plante naturelle et traite toute impureté de la peau, telle que le tampon, les acnés, la gale psoriasis, la teigne tondante, l'hémorroïde, les rhumatismes et plein d'autres maladies de la peau. Notez bien, le même produit dans un nouvel emballage.